Generation ya sika esi eboya rumba elingi seka vasha mama bisengo biso tobinaki chachacha mambo tango na bolero bana ya mbula oyo mama sekaneton alaisement caneton Malembe caneton Mbote bandeko balandi ya emission monoko ya mobange elumbaka solo kasi ebimisaka makambo ya malonga. Mbote na bino mingi, totiki mama oyo kaka na maboko ya Nzambe. Nzambe asunga biso ndenge kaka nalobaka ntango nyonso ke toforsaka te me ezaka ba conseil topesanaka yango wana soki moto abengi en tout cas aza mpe na droit ya réponse to répondre ye tosangisaka makanisi lelo na ye na émission ndenge nalobi nzambe azwaka lokumu ndenge akomisi biso nyonso na mokolo ya lelo lelo bauti kobenga ngai na ndeko moko aza na kinshasa ye azalaka na poto me ake kinshasa mikolo oyo abengaki ngai alobi mama na nga nalukaki nimero na yo bapesi nga nimero na yo mpo likambo nakutani nango awa na mboka oyo mingi mingi ntango mosusu okoki konéglige na yo likambo ndenge ezoleka émission ezoleka otiaka yango ka te nalandaka mwa moke moke me ya mbalo makambo ngai naye kokutana nango awa nalobi te émission ya mama eza mpenza na ntina mama nayaki na mboka na biso awa nayaki na ngai congé ntango naye koya congé napema mwa moke kokoma nakomi awa mpo nga nautaki na france kokoma nakomi awa navandi nabandi mwa batravaux ndenge kaka ekoma bato nyonso tokoma kaka mwa chantier ya mboka na biso mama nayaki mpo na misala wana nakoma awa quelques jours kaka elekaki boye ale ndeko na ngai aye kokufela mwana ndeko na ngai akokufela mwana mwana ya mokolo yo moko oyebi mama ndeko na ngai azalaka na mobali te donc makambo nyonso wana ekweyeli nga na motu makambo ekweyeli nga na motu sala démarche boye ezongisa boye ebimisa boye donc oyo nyonso nakendeki na yango mpona kosala misala na chantier na ngai en tout cas mama ekabwanaki na katikati toloba kanisa kaka outi mboka poto bato bayokaki ki ozali kuna na lera makambo bamosusu mpe bayokaki te me ntango likambo kwei baye kokuta yo ah, wana mpenza eza lokola okomi lokola lokola mpese esika basoso bazali wana nanu nalandi te eza famille na ngai nasalaki oyo nakokaki kosala kasi mama soki nabengi yo likambo eza na kati ya libota to likambo kweyeli biso mama na comprendre yango te toleli mwana biso nyonso tosali matanga tokundi ebembe nakolongwa sikoyo na cimetière kozonga na biso mama kozonga na biso na cimetière tozongi mpe mwa retard parce que tokendaki mwa retard mpo bambula mpe ezalaki kozonga na biso na bambouteillage wana esali ke toya kokóma na retard kokóma ndenge ezalaka boloba makambo ndenge ezaleli na ndenge bokopanza bato mwa eloko oyo ezalaki wana bato bakaboli kaboli bakaboli kaboli namona boye bato bazalaki wana bazobima moke moke bar moko ezalaki na bar ezala ngambo ya, ya ndako ya na nga wana mama bato bake kokota na bar kuna oh. nazo comprendre te mama oyo nde feti mama oyo nde feti Mais finalement sikoyo bolelaki mpo na nini mama monoko ya mobange mama nayebi te na batango na bino nga mpe nazalaki na kinshasa me na ndenge natika kinshasa ntango na ye poto nakanisaki kinshasa bato mitema eza kaka ndenge nga natikaki yango mama eza somo bato bazobina lokola mama matanga te me feti baluki mpenza feti na bango bake kosala feti na bango sikoyo mama nga nakomi kokamwa nabi oh me soki ezalaki moto oyo akufi moto akufa azongaka. Akokanisa nini, akoloba nini na bato bazali kobaluka na mabele mpo na kolela? Bato mosusu bazosala ba crise, mama, bato basali ba crise mpo na kolela. Me kaka bato wana bazali kosala ba crise, bazobaluka na mabele, mama, kaka bango wana bake na nganda na bar, miziki ebeti, mama, bameli, bameli, bameli. Bamosusu mpe, mama, bazoya epai na ngai. Yo moko oyebi kaka nakomaki soso na kati ya bampese te. Ovandi kaka, okoya te. Pesa biso kasi mbongo tomela na biso masanga. Oh mama, nakomi lokola zoba, nazocomprendre te nazali na monde nini. Mawa nyonso bato bazalaki nango esili nango. Donc bato bakomi na bango ke eza nango feti yango. Mama, ngai nalobaki, ngai nasolola na yo mpo makambo ya boye quand même eleki koleka. Et puis bazoya kosenga nga mbongo ya masanga mpo bamela na nganda wana. Bazoya mpe kobenga ngai nakende mpe komela na bango kuna. Sikoyo mawa oyo bazalaki nango, mama, ekendeki wapi? Elingi koloba ke soki bokundi mutu, bobosani na bino, bozalaki na bino lisusu na bokozala su na ntina na ye te, bozala na mawa na ye mpe te, ke mawa na ye peut-être ye akei na ye, mais mawa na oyo ndenge botikaleli ke moninga wana bokomona ye lisusu te. Ntango bokundi nde esili. Même soki mawa esili, nde mawa wana ebaluka feti. Mama, mama, bolobela biso nanu, tozocomprendre te mabina oyo ya ndenge wana. Koloba teke ndenge ezalaka na bacoutume mosusu, bambunda na bango ya mboka, ata mosusu bazongi mpo bapanza, bazobina na ndenge ya mboka, na ndenge ya baculture na bango. Mais eza bongo te, mama. Bakoti na bar, Bamosusu mpe balangwe na bango. Ah. Mama Ndoka Mobange, pardon, pardon mama, boteya biso nanu, tosala nini? Ah, eza pasi. Ngai nalobi eza pasi vraiment. Ntango yo tindeli ngai, obengaki ngai wana, nasololaki na papa Botembe oyo ya Allemagne, mpo bango baza mpe bakulutu. Ndenge nalobaka, nasololaki mpe na ya moseka. Ngai bitalaka makambo tozoyoka oyo babengeli nga sikoyo mpo na émission. Tosololaki, topesaki baavis. Ye oyo alobi boye, oyo alobi boye. Eza pasi, eza pasi. Toye komona ke mawa ezalaka su na mitema ya bato te, ezalaka nde lokuta, ezalaka lokuta, ezalaka mawa te. Puisque mama, biso baoyo tokomi na biso bamikolo, be tokufela mpe baboti mpe bakufa. Me lelo oyo bokoki kosala feti nyonso tu oyo bokoki kosala mpo na tata na nga to mama na nga akufa, bokomona nga na kati te. Na ya kobina, bokomona nga na kati te. Nakomona ngo lokola rappel ya ndenge tozalaki na ye, na ndenge makambo ekomi. Nakutaki kolanda kala te, bato moko bakendeki na cimetière mpona kopose pierre tombale. Donc esalaki mpasi parce que kokóma, bakomi place wana, babandi lisusu kolela. Donc ozomona ke bakanisi sikoyo mutu oyo azalaka na biso, me lelo oyo toye kotala esika tokunda ye, molimo Nzambe moto ayebi, me nzoto na ye eplace yango ekei, nzoto place yango ekendaka na si ya mabele wana ekóma nini? Nakanisaki mingi ndenge bato wana bazali kolela. Nalandaki yango na Facebook, esalaki nga pasi, esalaki nga pasi. Me bato ya ndenge wana bautaki kotia pierre tombale na famille, baye basangani, bakaboli mwa eloko ensemble, batie bamiziki kaka ya Nzambe, bakendeki na babar te quand même, Yango na makambo oyo tozomona, tokoki kosangisaka yango te ke lokola baoyo basali boye nde yango wana baoyo mpe bazosala boye. Non, ndeko mwasi, leki, mwana, eza na bato mosusu oyo bazwi bamatanga oyo basukisi yango mpe na pete, bavandi na bango. Mpe oyo ya koloba ke boza kutu na kati ya lupangu na bino wana te, ke atosala ata bacoutume, batradition, mais bobimi mpenza na kati ya bar nde epai bozokende kobinela. Eza mbala liboso te nayoka sango oyo. Sikoyo nalobaka, toloba epai, tozonga epai ndoki, mpo tolobaka kaka ndoki moto ale moto. Ndoki sikoyo ale famille na yo, ndoki ale tata na yo, ndoki ale ndeko na yo, ndoki ale tata mwasi na yo, noko na yo, ndoki ale mwana na yo, ainsi de suite. Mais ndoki wana na monde wana, soki monde wana ezalaka mpenza boye, tozomona yango, akolakisa ye ye motu oyo babomi, aloba na ye ke tala epai yo wuti, tala yo kanisaki balingaki yo. Feti yango wana bazosala te, feti yango wana bazosala. E soki bato bazongaka ke moto akei azongi, mais akokamwa, Akokamwa ke donc kokufa na ngai ezalaki na feti mpo na bino. Bandoki bakoma komona lokola wana, ngai nde nazoloba, bandoki selon nga bakoma komona ke toboma mutu mpo toorganiser feti. Bible ezoloba na biso, soki mutu moko akoti na lola, donc elingi koloba ke mutu wana bateyi ye, mutu wana azwi mateya, mutu wana amiyebi, asosoli ke non, makambo nasalaka eza malamu te, nakota na kati ya bonzambe. Nzambe ntango amoni motema ya mutu wana ebongwani, Nzambe kuna na lola feti ezalaka ndenge Bible ezoloba na biso. Nzambe asepeli mpo molimo ya motu ebikisami. Siko awa tozali, famille esepeli mpo ndeko akufi. We eza yango liwa ya bandeko na biso, ya baboti na biso, ya bato ya mabota na biso, ekoma vraiment ke ndoki sepela parce que tosali feti mpo na yo. Soki basalaka baréunion kuna mpe bazosepela, balobi omoni, toluka lisusu tosala likambo yango, mpo awa tala oyo tosali, tala ndenge bato basepeli na bango, alors tosala lisusu likambo ya boye mpo esepelisa bango. Ndenge Nzambe asepelaka moto akoti lola, molimo ya moto ebikisami, Nzambe alobi asala nyonso, basali bazala, bakutana na bana na ye, bateya bango mpo bakota lola. Alors ndoki mpe azosepela ke non, tosala nyonso, toboma mpo na kati ya famille oyo bafeti ezala. Ah, bafeta kala, malamu toboma mutu mpo feti eya kosalama. Bandeko, bandeko, eza pasi mpe mawa, eza pasi mpe mawa. Ezalaka te, Ezalaka te. Mbala mosusu tolobelaki likambo ya ke moto akufi, aye bobandi koluka bambongo, aye bosala boye na boye na boye, mais mbongo wana ekokɔta na matanga te, ekokende na bapoche ya bato. Mais lelo oyo lisolo oyo tobandi, nakanisi ebele ya bato lisusu bakutani na makambo boye na kati ya mabota. Bato ebele bakutani nango na kati ya mabota. Mawa ekoki kosangana na esengo te. Na mawa na esengo, botia yango place moko. Sikoyo consolation, soki balobi be ya consolation, bato bazwaka nde yango wana. Sikoyo faut bokende kobina na bino na babar, bosala na bino bosoto na babar, esengo ezali mpo moto akufi, c'est ça. Sikoyo bosilikelaka bandoki mpo na nini? Mpo bandoki basungaka bino mpo bosala bafeti yango wana. Komona makambo elandanaka, oyo akufi mosika te, mosusu akufi, kasi yango te, Tosala feti, biso mpe tosali ya biso, biso mpe nde tokosala feti, tokoinviter yo mpe. Yango wana nde ezosalama, Congolais, Kinois, tomitia nanu, tokanisa, tozonga nanu, tozonga kati na biso nanu, Mitia na place ya moto oyo akufi, mitia na place ya moto oyo akufi, boleli ye. So azalaki na maladi na hopital, bozolela, bozoya kosambela, Nzambe sunga bona boye na famille mpe boswani entele moto alingi aboma ye. Me ntango bokundi motu, esengo ezongi kati na bino, ezongi kutu te, elekaka kutu na koleka oyo bozalaki nango. Nini boye, nini boye bandeko na ngai, bandeko, bandeko, tokanisa, tokanisa na tour na yo ekosalama mpe bongo, Finalement kolela oyo wana ezalaka ya lokuta, ezalaka kolela ya solo te, eza mawa ya lokuta, me eza mawa ya solo te, Mama, ndeko na ngai, mwana na ngai, otindeli nga message oyo, oza moto ya liboso te, oza moto ya liboso te oloba likambo oyo, oza moto ya liboso te onionga mpona likambo oyo. Mboka echangea, me echange na bolamu. Ndenge nini mboka ekoki kochange boye? Mitu ya bato ekoma kosala te, bolimbisa ngai, Matanga ekomi nango feti. Na ntango na biso na mboka na nga, toloba bongo, mwana moke oyo ya moke mpenza soki akufi, mingi bazali kokunde le même jour, bazali kotala age. Mwa akopusana moke, akufi lelo, bakundi lobi, mpo kuna bamorgue mpe ezalaki te, bakundi lobi. Bakowuta matanga wana, bakoboma te o nyama o te, baliaka le mosusu bamadesu, bapondu, mwa bamakayabu, esili mpona bapanza bato bakende. Soki mokolo akufi nde bazwi kosalaka, akufaki lelo, lobi basorganize, lobi okuna bakundi kuna na lere wana. Soki aza mobange nde baye kosala sikoyo bafeti, mpo babenga ye deja koko. E bato bazali kobina tout autour ya cercueil ezali nde bakoko na ye, bato nyonso baza na balobaka nini na molongo ya bakoko na ye, bana ya bana na ye, bana ya, ba, ya bana ya bana na ye, bana ya bana ya bandeko na ye, bakoya wana baentoure cercueil, babandi sikoyo kobina. Me kobina wana bakobina, kokanisa teke ya kobina mpenza bandombolo, bazosala juste tour na cercueil wana moke moke, bazobeta maboko tusa bona boye. Ekozala ya makasi bongo te ndenge ekoma, Bazali kosala makambo na bango après basanza. Soki moto akufi, baye kosorganize bona ndenge ya bacoutume, baye kosala mpe makambo mosusu wana, bazali koinvitele mosusu bato ya bambunda, baye tusa bona boye. Mais vraiment moto bauti kokunda, imagine ndeko oyo kotala akufeli oyo mpenza ya direct, akufeli mobali, akufeli mwasi, yo oza na ngambu kuna ozobuka danse. Ah, te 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 te, tozala, tozala vraiment bato, tozala bato mito esala na boye. Tolobaka te ke kindoki eza mabe na boye, tofingaka na biso te bandoki, Mpo bango nde bazosala po ete ya solo biso tozwa esengo. Ozewutaki na ndako na yo le mosusu na pasi, na nzala, ntango mosusu omela mpe mwa masanga kala. Ah, lokola ntele akufi, kuna nde nakende kosalela sikoyo, kuna nde nakomema bango libumu na nga, kuna nde nakomemela bango baposa na nga, nakende kobina. Kitoko te, kitoko te. Kanisa émission ya lelo, vanda, kanisa, mitia, mitia na esika ya moto akufi, mpe mitia na esika ya ndeko oyo akufeli direct. Mitia, mwana na yo akufi, baningano bazobina bambunda ya makasi kuna na ngambo, bazobina miziki na bar. Tata na yo akufi, mama na yo akufi, baninga bake na ngambu kaka ya lopango na bino, bazokende kobina, bazokende komela, balangwa mpo bayaki feti. Ezalaki na matanga te, bayaki na bango feti. Bakosaki na bango mawa ke baye kovandisa motu, ke baye kolelisa moninga te. Ezalaki nango bongo te, ezalaki nango nde bayaki na bango feti. Bandeko, tokomi kopusana na biso na suka ya émission na biso. Mais conseil na ngai ya lelo ezali kaka ndenge tosololaki na ya mosika na papa Botembe. Conseil na biso ezali kaka omikanisa, ozonga kati na yo. Conseil ya mibale, omitia na esika ya moto akufeli mpenza moto ya motema. Conseil ya misato, okanisa soki ndoki moto abomaki asali mabe to asali malamu. Toli na biso ya lelo kaka yango wana. Nakomi na nga na suka. Nzambe asunga biso, Nzambe asunga mitema ya bakongoli. Génération ya sika esi eboya rumba, elingi seka basha mama bisengo. Biso tobinaki cha-cha-cha, mambo tango na bolero. Bana ya mbula oyo mama sekaneton, À l'aisement, kaneton, en aimement.